papa ba telemi ba mama to fanda tel le bébé quoi shaba ka songo Shakira beton oui chéri mon bébé oh la la bien Irene Masendoki mon perso mon satiro il attaque alias yange katana Abitu mabasu ayo kundi sanga iya senka Shama bamba na motele tina famya ibe Masya nuki ena koma kubanga o Kwenye Abange wa mugusa Kili maguma Giselle Irene Masya nuki wa mugusa Abisana kwasa kwanza muna wa marange wa Bamouré na bamouré zignon soba mesana kolanda Irene Masendo ki TV o mama bino la kapino kaka ba histoire vrai po esala bino ba vrai makasi na banda kuna bino partout bozali ndenge na lobaka nzamba lola apambola bino po na patience na fidélité na confiance ndenge bozela ka masolo ya Irene Masendo ki esala ka vraiment bien makasi yango to yebisa ka bande ko nyonso bazolanda biso partout dans le monde ba o nan ba sabona te na site bo s'abonner au site ya mama bino ba o déjà bo s'abonner bo partager et ça l'a vraiment bien makasi. La topé saka merci la bande de ko bazo soutenir biso nenge to banda kana sponsor officiel Betty la patronne balobi maman vende moi ça me bla vende nda kuna vertu ya kusamba ezate la patronne Betty ya dorte Achille kapesa nenge na lobaka respect bou mela to bosente ko pesa merci na porte parole na biso Anastasie Vita ya papa trésor chou na kati ya bunde c'est pourquoi pas vient nga Yves Djiboké garçon de luxe na kati ya Panama ba mure na ba mure zinyo so maman Irene Ayakabui Tito zo beta maso, tozo pesa merci na ba mama ya Alman. Ba mama ya bunde sinzamba lola apambola bino. To bengi si bino na dati ya le 19 août. Na Ost Park, na Katia Frankfurt. Toza wana nzangwe ko beta ma. Bande ko boya na bana ba ko beta bale. Ba mama bolingo ya Frankfurt mutu ba bengi si biso toza la wana eko sala vraiment esengo makasi. Merci na bande ko nyosu wanda kabiso partout. Mama Irene Ayakabui. Na ila rabino masola solo nga na beta ka aubergine te. Lisona memeli bino bandeko nango avant ya kobandango nazo rappeler bandeko ya Irlande. Toza na vie na biso na kati ya Irlande na kati ya Dublin, PDG Guy Bozam Tunga, balobi prêtre. PDG Guy Bozam Tunga azo sunga communauté. Olingoti na mbongo na Angola ko hésiter te benga biso ko zo numéro ya PDG Guy Bozam Tunga otini mbongo na ona facilité na Angola. Yope mutoza na ba carton. Tozo rappele o kakabo ebi Giboza Mutunga PDG niveau me makabiso rapide ba container ezo kangama benga biso rapide bana Irlande partout bozali na ba kwenya so na za na Cork ona za soki wapi PDG Giboza Mutunga azo zwa ba carton partout na Irlande boyambangu po tozo kanga container na prix ya bien otindi ba carton non eke Angola na pete benga biso za numéro ya PDG Giboza Mutunga respect na boss Tokendara bongo batinos ba andarabiso partout mama Irene Ayakabwe na ela kabino masola solo a aubergine e le kakate. Lisona meme bineza lisolo ya ndeko na biso moko ya mwasi na zobete ya ngomwa rapide kolanda ngunga. Ndeko ya mwasi azale ona kati ya mboka ya Suisse.
ndeko ya mwasi aza na kati ya Suisse na libala na ye abala mundele mobali na ye kombole tokolobate paske aza na ye mundele mende kwa mwasi komine zali mami Lotte. Lotte eza lokola kombo ya mobali oye azwi. Bola nda lisolo très bien. Ye moko aza na kombo ya mami Diasonama. Kombo ya botama nango. Ndeko na biso mami Diasonama aleki na Irani Masiendo ki TV loko abata poto pe ben ke mami Lotte. Me biso foto ben na mami Diasonama paske lisolo tozo beta quelque part eza lokola avis de recherche. Pourquoi tozo beta lisolo ndeko na biso mami Diasonama lobi mama Irani beta lisolo nanga na bandi ko landa yo kalate. Paske nazaki na tamo na bande ko frenkate lisusu milie ya bata mangala te. Na komaki tro ma milie mindele. Me loko na za mwasi na salara mwasu ki na kangarasta na zaka oblige na ke na milie na biso. Eska na kende ko dekouvri mama Irani Masiendo ki. Mama Irani na ena problem na obete ango na rezo soso. Petetre na nzela na onza mba wiko sala grase na zwa solution. Na yaka poto na mde na 1999. Mama Irani ta ona yaka na 99 na komela ka na Alman. Na mboka o nga na zana kata Alman na komela ki awa. Tanga komaki awa mutabengi sake za ki grand ser na ena kombo ya mama eme. Aza na tata Alman. Mama eme soro kolanda biso ezali li solo. Eko zali pamboli soko bengi mama Irani na numero na nga o na komi na senza mbalola akupambola yu. Petit ser na yo mami Diasonama akomela ka ipana yu na nda. Ba mure na ba murez alobi aza na ndeko msusu pe aza na kana France. Mwana ya papa na bango na kombo ya mama Jili aza na France ba ya na ye. Me ya komela ka na Alman epa ya mama eme. Me ya tau na koma ki na nona nef grand ser mutabengi sakinga. Na debi tozala ki bien na grande sœur. Na kelke ba mwa na sala ki tokoma ki ne comprehension na grande sœur eloko na sala grande sœur na yeba kite. Moba la grande sœur alinga ki ngate na ndako. Loko amba la grande sœur ndeko ngate grande sœur alobi seke na komi likangu ya mobali na ye. Ya na nga propre deuxième na mama na biso. Mama Iran esala ki be comprehension ya na komi ko maltraiter nga na kati ya ndako na Alman. Na 1999 bolanda très bien. Grande sœur ayaki ko benga na nga. Na eba na kana batu na poto te. Bola nda li solo très bien. Na zala ki na nuka ka bongo tanga bengani na bora ki mem pangunda. Na Alman a bengani nga. Alobi ke na zo bimana mobali na ye. Me na tika la ko bimana mobali ya na biso ata mkulu mwakote. Na bofre a yina ki nga eloko na zala ki bango na ebite. Azali kuzini te. Ye ema zali mwana ya mama na nga. Bola nda li solo très bien. Mama ira tanga bora ki nga libanda. Na eba ki munoko ya ba Alman te. Na lala libanda, na soufran na poto mwen, na kote na ba dete, soufrans na nga ezalite, na zo kendeka ka likolo, likolo po na boy ko kote na mozindo. Yango bandeko bo nanda mama Irani ba obo zo bengi saba leki na bino na poto bo zalamite mamalamu. Leki no go tama tata mwoko mama mwoko aye poto ko miko maltrete, na komprena fenomen na ngote eza pasi. Meto be taka li solo ndeko na biso mami apesi. Poto kote na mozindo abu zo bate. Mama Irani na soufran. Ndenge na soufran ka bongo mama Irani, na kome kola la libanda tiba yaka kukanganga. Na mwaka ngunda moko boye, batanga na centre moko boye, mwemere na koma na soufrir, loko la mwasi. A l'époque, nazaka na age ya 22 ans. Nazala ki nanu mwasi yo nan na botite. Mama Irani, ba bizana nga la mindele ya fason yonso, toke nde bongo. Mama Irani, nazwa ki je wana na centre na bandeko, vanda pona se retouve na bandeko a bizi na batu, na mindele. Neta vyenye kenda rapoto kene musikate na kutana ki na mobali, mobali wana zalaki Alman, azwa kinga, abotisa kinga, nazo ba papi na sima mobali wana loto koma na bana misatu. Mwana liboso lela zo kokisa 15 ans, mama Irani, loko na zayi kosa na Alman, azape Alman, azwa musala siko na Suisse, amemanga na bana na Suisse. Mama Irani nazo kendeka aliko, likolo paske eza vremana yeko beta vie libota na ngati. Mena pesi mwen tro o, po esala ke ya na biso ya eme na kati Alman a komprende ke na kufate na za. Mama Irani, banda na bima, nanda ku ya grande sœur nanga bolanda lisolo le 14 juillet 1999 si lelo naza na contact na famille ata mon côté ni na mama na biso na Congo ni na papa ni na ba sœur nanga na bunga bungu ba yebe sika na zate na kanga pe mutema na vanda ka na mobali nanga na bana plus na komi kolanda masolo na yo mingi mama Irani na lobi non fona luka famille nanga. Ce qui na luki famille nanga ekozali pamboli pona zo kama sono zo bete ba famille ba problème ibe mera na kuki pe na kufa nazaka kana charge ya mundelo na bana nanga ba nanga ba yebi famille te mais profiter pe sa pe conseil na bande ko ba bengi sa ba na pototo za la mité mama la mama Irani na passé l'étape moko ya vigne se za kuloba na réseaux sociaux mais sala li solo oyo kombo na ngezali mami Diasonama
Nazali mwana ya komini ya Ngiringir. Grande sœur nanga ya aimé azana kati ya Allemagne. Ye mutu abengisanga na 1999. Maman Irene na sala quelques mois nanda ku ya grande sœur nanga ba bwa kisanga te na ndenge ba binisanga libanda ba bengana nga. Ya ngona eko bete solo kola avis de recherche ya aimé aye ba ki mami de sona makufa te azana Suisse. Grande sœur na ya Julie mwana papa na bango azala kana France. Bande ko bo partager di solo eza mukusi. Maman Julie na France ndeko aimé na kata Allemagne soki ozui li solo ko hésiter te benga Irene Masiendo ki na numéro nanga c'est gratuit likambo na sali ko futa pe elo kote na kote on a contact na petite sœur na mami azalelo na kati ya Suisse mami Lotte aza mwasi ya mundele Lotte ezali kombo ya mobile ne akoma komima parce que baba la e pa ya mundele bola nde solo très bien ye moko komne ezali mami ya sonama yango bande konesu banda mama Irene na kata Allemagne. Na ebi te soki bo ebi ville mo komba nango Gotteslow. Gotteslow. Na ebi te soki na prononcer ngo bien allemand eza munene. Bande ko ya ville ya Gotteslow na bolingo ya Nzambe ville o Gotteslow eza ville eza na kati ya Allemagne. Yo muto landara mama Irene o ebi nde komoka vandara na ville kombo Gotteslow ko ezitete. Bande ko ya Gotteslow bo benga biso. Nanzela na bino tokoki ko trouver solution kitoko. Bande ko ya Allemagne na beti sete partage lenga li solo nzamba lola akupambula yo. Na ebi sakabino punde koti saka yesu masia na Jerusalem. Memba lobele penzate na Bible. Me amemaka mokondi na bakondi. Seke punda wana emerita salaire. Na zo ebi sonde ko nanga ozola nda mama Irene oza na Allemagne ko ezitete. Nzamba lola asimba mutema na yo. Yo mutoza na Irlande, na France, na Belgique, partout. Oza na bande ko na Allemagne. Partager du solo na sali yango mukuse po e permettre bino bo kotisa yango na nzela ba WhatsApp soki po okato te na TikTok nzamba lola akokanisela yo po na bande ko nyonso bavandi na Allemagne soki ba yebi muta vanda na ville kombo Gotteslow na yebi te soki na prononcer yango bien soki Gotteslow Gotteslow bande ko bo ezitete bo benga mama Irene na numero na ngezali awa nzamba lola akopambola bino parce que toza vraiment na bosenga bato bavanda na ville kombo Gotteslow na kati ya Allemagne nzamba lola pambola bino na eki juste mukuse parce que na solina ndeko mwasi butu mopimba esalinga pasi kobota na eti mwana komi 15 ans famille e yebite akufa to azawapi mama na biso na tikaka eti azalaka mukolo mama Irene na yebite. Non, on a neuf si le 24 ans, 24 ans, tout ce qui est 24 ans, oui, et ça, bamboula et belé. Bamouré, na bamouré, ba papa, na ba maman, Jérusalem, n'est-ce pas partager, ma solo, maman, Irene, zambalo, la apambola bino. Bon partager, li solo, et ça, vraiment, moula, et t'es un de konabiso, mami, diasonama, asana, Suisse, ba bengé, na kombo, ya mami, Lotte, parce que, abala, mounde, mobile, ne komne, zali, Lotte, mobile, ne, azali, allemand. Ba kenda Suisse pona musala. Bande konyo so boza na ville kombo Gotteslow na kata Allemagne. Obo la nara mama Irene bo ezitete bo benga. Nga soki bo zingate bo tike la nga voice. Deke na koyoka na ko rappele bino. Nzamba lola pambola bino pona patience na fidélité na confiance. Ndenge boze la ka masolo ya Irene Masiendo ki esala ka vraiment bien makasi. Tozo sala musala o elongo na bino. Ndenge bozo partage. Nzamba lola azo mwana bino. Tokuta ni mbala sima soki mwana mutazongite la na lobi. Bizou bye. Tisha Service, a service with a smile. You need it for baptême, anniversaire, mariage ou bien à l'occasion de rien. Azawana start a service na tokos. Ayebi ko lamba, mère babenga ya ke mère le boko parce que musala na propre surtout bonzambe. Donc tant bozole biloko vitamine ya bakambunyoso. Donc azoko ko son de kolangai o komi kisama o nazika, o na luka mutala mbelangai, c'est fini. No more tears, no more cry. Mère le boko teacher service. Yoka a service with a smile. Moni service ya koseka. Donc ya senti joie, hein? Donc azana pona bino pona biso banson. Ngana lobi pona yebi loboko ya mama loboko. Baza mingite. To mona ba traité pa ya aye ala mikela libala na yebi loko kokite mais ya yeza toujours extra. Donc merci Tisha loboko service c'est vraiment eza always on point. Hein? Qualité, hein? Goût. Tika. Yangonde leki. Ok, <amore. laughs>